Pona nini la vie pasie mawae, pona nini Congo pasie mawae, pona nini liwa pasie mawae. Loi ici. Nous allons parler sur voici l'homme. Voici l'homme. Il faut zala, voici l'homme. Mon souci ezali tokutaki mokili na lolenge moko bato oyo bapresedaki biso bapesi mokili forme na ndenge ya mabe na ya malamu. Biso pe na tour na biso tango toye topesa pe mokili forme. Amen. Na ndenge ya malamu na biso ezalaka bongo. Bandeko ebele na mokili ezali faute na bango te, ezali lolenge mokili se préparaki et désorienté bango nde omoni blocage ekoti na likambo ya Nzambe mpo bato bacomprendre likambo ya Nzambe basosola. Amen. Alors likambo ya Nzambe ezosenga bato bazali kouta na trône. Cet esprit wana bazouta na trône, esprit créateur de bayaka ko expliquer makomi ya ba prophète, ya ba prophète. Soki kaka te na sali théologie, na sali philosophie, et soki kaka wana te. Pour philosophie ezali copie. Hein? Théologie ezapé copie. C'est-à-dire eza lokola ozwi papier ya Socrate, okei na photocopieuse, ba photocopie papier na yo bapesi yo. Donc théologie ezali copie. Ok kuna babandi koyebisa yo makambo oyo esalami kala. Mais révélation ezali original. Amen. Alors, il faut totambola na révélation. Na copie ba koki ka ko copier bino, mais ba bombeli bino ba secret spirituel ya likambo. Vrai lolenge ya likambo. Ba bombeli bino. Mais la révélation te donne mozindo likambo ndenge ezali. Alors, il faut tozala na mokili ba voici l'homme. Bato yatina. Bato bazali koya ko marquer temps ko changer lolenge. Tokutaki lolenge moko boy, bizaleli moko boy. Ce qui fait que la politique africaine souffre parce que vous n'avez pas des hommes. Des hommes Dieu, des députés Dieu. C'est-à-dire vous avez des députés copies, des présidents copies, des ministres copies, des gouverneurs copies, des généraux copies. C'est-à-dire ba o bayaki, ba kuti, ba vandi, ba olia likolo ya o ba kuti. Au lieu que ba kuti, ba créer, po batika, bango ba kukuta, ba ba détruire, pour bat baroya sima basalani ba souffrir. Hein? Alors ce qui beaucoup taki bo détruire bo créer te bo zongi si mboka na bino na zéro ne bandeli ya moki. Botala depuis 1960 beaucoup misala que besoin indépendant ti lelo tozate na un député oyo a marqué na mboko que député tel tala makambo asalaki
tala ndenge atelemelaki mibeko na kati ya parlement, tala ndenge atelemelaki baministre corrompi, tala ndenge atelemelaki président moko boye. Ata babomi teme atiki sango ke azalaki na posa mboka na ye ekende boye. Amen. Oye na présidence, oke na ba ministère, na kati ya mboka mobimba bokoki kozala te na basoda oyo kio posa na motema na bango mpona mboka. Bango bazaka posa kosala ezame ya mboka oyo me wana poso eza te, force eza te, posa ya kokangola ya kobondela mboka ezame batraitre baza ebele. Siko soki biso mpe na koteya toye koloba bo batraitre baza ebele tokoteya lisu te. Amen. Il faut kosala eloko oza nango, komesure, kokalkule, kosala. Sinon tant na yo ekoleko kosala eloko te, ozala na liste ya ba inapte politique. Amen. Na kati ya ba inapte spirituel, si tu n'avais rien fait, otia kombo na yo te mise à part na camp ya ba Eli parce que tu n'as rien fait. Amen. Tu n'as rien fait. Donc, à part premier ministre oyo aningisa mboka lokola Congo, Lumumba, ba oyo nyonso batika. Donc balo Lumumba balongole ligne, yo linga liso balongolo ligne, ba premier ministre nyonso batika la. Donc baboya liwa Lumumba monaki nalingi na mona ngoti o to batika. Na bamboka mosusu ki baye bakutaki makambo te la salaki baolanda ka wana baolanda ka wana baomata. Amen. Akoya zio ya malamu au premier ministre liboso pensez ne ya malamu ezala ini bakoti ka wana bazoki pensez président tel ezala ini bakoti ka wana lokola na présidence ba président Congo bakoya kasavu bazali so azwi mbongo abimi akena mission de service oyo kotika la salini azongisi. Donc bakomi ka wana baozongisa ka mbongo fidélité wana koma ekotonga mboka koma ekotonga mboka. Mais boye oki mokonzi a permettre bino Jean Ndambo, Ivan Ndambo, Tika Ndambo wana bako. Voici l'homme. À cette époque naquit Moïse qui était beau aux yeux de Dieu. Il fut nourri 3 mois dans la maison de son père. Il fut nourri 3 mois dans la maison de son père. Nangonga wana eza na mwana mobali moko abotamaki na kombo ya nani? Moïse. Il était beau, kitoko na miso ya nani? Ya Nzambe. Miso yo bazolo bate ya beauté kaka. Pasteur moko ateyaki awa na Kinshasa. Ale mwana mwasi soki oza kitoko te bakotala yo te. C'est faux. Mwana mwasi aza kitoko te eza malédiction. C'est faux. Eza kitoko mosusu eza na kati ebombani na kati ekobima ngongo kosimba mosolo ekobima ngonga Nzambe akoeleve yo bomona te sana kitoko akati libanda bazomona lula yo te kitoko akati ntango Nzambe akopesa libala na yo afongoleli yo baporte bozokama mwana mwasi azali lokola mobali akomi mwasi Nzambe atomboli asali libongo soki tokokende na bomutu. Amen. Donc
voici l'homme. Il est beau aux yeux de Dieu. Awa nzambe azomona te Moïse na miso ya bomoto. Nde tomonaka basi mwasi wana kitoko, mwasi wana mabe. Nde na toyebisa bino. Pasteur wana alobi mwana mwasi soki oza kitoko te bakobala te, soki oza kitoko te oza na malédiction. Kolobaka masuzana ye nde akelaka bato. Nde nayebisi bino kitoko mosusu ezalaka ya wapi? Ya kati. Tango akobala bote esali nini? Ebimi bokamwe. Nde boyoka Bible elobike nzambe akonfondaka bata mokili. Eza na biloko ekonfondaka bata mokili. Komona mwasi ya ndumba abali ekamwisaka bata. Ekamwisaka bata. Komona oyo azalaki mwana mosala abali patron ekamwisaka bata. Amen. C'est pourquoi soki tolandi bato wana qu'il faut kobala mwasi alpo aleki kitoko. Donc ata mwasi aleki kitoko me azali na kindoki na ye na basirene na ye, batie mwasi ya kitoko me na kati sirene, batie mwasi oyo bango balobaka mabe me na kati aza na nzambe. Donc bakristo bakowelela oyo ya kitoko baza na sirene, oyo eloko ya nzambe bakomona te parce que baza na vision de loin te. Vision de loin permetaka moto a découvrir. Amen. Moto ake amoni baoteka lopango. Lopango mosusu 20 sur 20. Lopango mosusu 20 sur 30. Baye baotala. Moto mayela ye abando tala. Lopango oyo. Lopango nini eza kota mai. Aotala. Avantage à mai eza nini? Pan à calculer. Oui, wana eza monene. Mais eza na mwa désert. Mabele nango eza bien te. Mutu a vision de loin akozwa lopango akotenir compte ya mabele, akotenir compte ya érosion, akotenir compte ya ngomba, akotenir compte ya mai, akotenir compte. Mutu a prestige, ya vertige, ya bisala sala. Akozwa lopango akotenir compte ya monene ya lopango. Nazwi lopango ya monene. Mais akotenir compte ya ba critère mosusu te. C'est ça l'échec. Amen. Tozana bato na se na moi oyo tozali kopesa tina mingi me bazali na tina te. Toza kopesa bango importance, toza ko valoriser bango. Or boza ko valoriser kopesa importance na nyoka oyo après avoir kopesa importance au boma bino. Na pesa ka exemple ya bata politique, les sorciers du monde. Bato politique, les sorciers du monde. Et surtout l'Afrique. Mutu oyo akozwa yoke nyaka tozokende tobunda tosala boye soki boke bobundi bozwe eloko wana mutu wana oyo yo bengaki okotisi na tiyo andoluka boma nani yo mutu oyo pistonaki ye. Eloko nini eza na politike? Nzambe aza te. Amen. C'est grave. Oh naboma ye po ayeba ba secret na ngai. Naboma ye po c'est quoi? Na politique. C'est pourquoi comme on a politique, ceux qui bazio ba lobby joa 10 000, kende ko boma intel. Tant yo zo kena esengwa 10 000, mosu ba pese 20 000. Et tant yo aussi ça ko boma. Yo pesa la ni boma ye po tracer zalate. Yo pe moto zo ki 20 000, mosu ba pese 30 000. Baza ko bongsaka batu, basilisa batu. Donc, manque ya komona na musika. Mukoloni ni tokokoma ke to bunda ki biso 7 to remporter victoire, tika biso 7 to travailler pour na kobongisa mboka. Pourquoi ko koma liso makanisi ke ngana tika langa moko ni éliminer 6 wana na tika langa moko. Makamwana tin église. Amen. Pasteur bato na ye oyo tango moso balanda ki
tant bakabona ina pasteur mosus ba o bantura ki o babanda ki église parce que église ekobli église efongoli école efongoli hôpital pasteur abando créer bato bantura ki ba problème tel asali boy ayibi ke lokwa bandimba za ba fanatique ba longoli ti pasteur akomi ye moko bando luka bato asika e bilongi asika oyo bakoya ko réclamer ate eloko te po ya kokota botanga une église pour nini parce que nous ne sommes pas en face des hommes. Vous allez en face, il y a des hommes à regarder et non à garder. Amen. Ba oyo bazoya nalikanisi ke bon. Nous devons vivre ensemble. Bango wana bato bachaka bango kate. Ba biso ba onana ko tsayoka. Asate mateya oyo ya temps na ngonga oyo na monde ya temps ezali mateya biso tote ya vengeance na monde mateya oyo ezoteya moto nyonso ozala nani ekosimba yango atozobeta loyembo ya temps album vengeance loyembo ya temps mokolo asuka ekozala somo mingi lumbe lumbe mokolo moko ekozala na Kinshasa lumbe lumbe nzembo moko prophétie un jour viendra où makomi ezoloba ke mokolo moko ekoya ekozala mokolo ya nzala nzala bilei teme ya liloba prophétie mokolo ezali ekozala na église lumbe lumbe nzambe alobaki na nzela ya bato oboyi te lumbe lumbe kobimela yo nde ekozala makambo ya Sodome na Gomore lumbe lumbe ezali na Sodome lumbe lumbe ezalaki na ntango ya Noe boya totongo maswa tokota baboyi Noe akoti mbula ebandi mobulu na nde lumbe lumbe mokolo ezali ekozala na bandoki mokolo ezali ekozala na politike lumbe lumbe yo lumbe lumbe mama mwete mwete wana ordre spirituel epesami alikanga bango lumbe lumbe mama bokoyoka ngo nzembo wana na kati album ya vengeance ntango bato bakoyoka ngo balo o nzembo nini mais ezali chanson moko prophétique na bakongo alongi eto bandeko voici l'homme mutu abotamaka na mokili pamba te nzambe akela mutu atinda mutu abotama pour que mutu apporte quelque chose contribution na ye un plus na ye na libota na ye na mboka oyo ye azali enfin que bato bamona tina na ye na mokili mpe bamona nzambe kati na ye me tokoki te koya na mokili kaka na basataniste kaka bato baza koboma kaka babomi siko bana nzambe esika na bango eza wapi mosala na bango ezangi amen bana nzambe akoya na mokili bakomi koya kobanga bakomi koya kokima mosala na bango na mokili ezani bato baza na satan bazose manifeste na mokili siko bana nzambe akose manifeste te na mabele ya tata na bango mpona likambo tozosola na bandeko moko baserviteur moko alobi papa mokili oyo eza satana nde mokonzi nango natuni bino boza bana atani o biso toza bana grâce ipungu vraiment grâce moto aye kobotola clé ndenge balobaka clé na satana Christ alandi te kuna na bamora botoli clé si bateyaka bino bongo te bon alobi moto ya nyoka bakati bongo te bongo je vous ai donné le pouvoir de marcher sur tout le puissant de l'ennemi sikoyo mokili oyo papa sa mokonzi satana bon bino sikoyo yesu mokonzi na bino te bon mokonzi lisusu satana ndenge nini botala bandeko amen c'est nous bana valiande tozo comprendre l'écriture to comprendre l'écriture voici l'homme Moïse était l'homme
David était l'homme. Parce que Goliath représentait le diable. David représentait Dieu. Nani alongi. Alors, bandeko bosala bato atina. Biso toyawa, tozo changer tamboli. Tozo changer sambeleli. Il faut changer le lenga ko sambe. Amen. Eh. Ba changer le lenga ko mona makam. Le lenga ko te ya changer. To prophétiser qui échanger église était il faut échanger. Une église faut battre yaka bonzambe na kati ya politique ya mboka faut battre yaka ngo. Église faut bundela mboka mayo. Mondimi faut bundela mboka mayo. En cas de quoi? Amen. Tina d'école faut battre. Si ça ne tient pas, il faut bundela mboka mayo. Nous devons apporter quelque chose. Na mokili oyo. Hein? Parce que Moïse s'y instruit dans toute la sagesse des Égyptiens et il était puissant en parole et en œuvre. Moïse va tanguer ça une école d'Égyptiens. Amen. Mais le jour qu'il y a comprendre que bateau bazo souffrir au bande konangai, qu'est-ce que Moïse a fait? Nous avons combien de Congolais aux États-Unis? Mais est-ce que bazo convaincre les Américains pour la situation au Congo? Nous avons combien de Congolais en France, en Angleterre, wapi? Européens basant la facilité à comment on a sauvé naï. Est-ce que bazo salango? Nous avons combien de Congolais, généraux Namboko? Combien de Congolais, ministres Namboko? Bazana mo a dit, mais si ka papa ko bakete, kaya mboka oyo fo nzambe. Ko babo mabat Namboko. Monisco akolobate, Oni nabino akolobate, babo mabat Namboka oyo. Macron nabino bokumisa akolobate, Obama nabino bokumisa. Bandoki, Donald Trump nabino bokumisa. Bazakuna te. Mikaka batu wana ndi bozo banga. Vengeance azobenga bino boya. Boya to solo la makambo. To solo la entre nous. Total la makambo biso to kosa. Amen. Boko mona wa, bo pesa ba candidature tala ba pesa. Comme ba député. Mina motu eloko te, bonzambe te. Eloko te. Na président ba kopesa. Na motu eloko te, vision te, lobby côté. Nous komona ba congolais inde ba ke kopesa bango voix. Donc ba congolais ba ke ko souffrir. C'est-à-dire que les Africains balingi bato bazana tinate pour sacrifier bato bazana nini natine basute nakate loko ezana tine rien basute nakate loko ezana tine balingi kotika la kaka na message ya kala. Si bango message le kaka loi le kaki ngolu aye ngolu pe le ki vengeance aye rien et loko ba oyo ko loko te ba yo sutukasi Congolais c'est leur problème mais yo travailler pour na ko marquer temps. Amen. Travailler pour na ko marquer temps na yo ata bandimi biso lelo te lobi ba ko sala ni ba kondi yo kantike ata bato mususu bakondi mabiso boyete na chambre kuna bandima ka biso te c'est ça na mot na chambre ata benga kate ya contribuer ate ma vanel bi vraiment mate ya mwana mobali oyo eza ya somo eza makasi ata na chambre ata na motema bandima ka biso. Amen. Donc voici l'homme. Donc oya ya Moïse abotama na kati ya bana Israël akene botama na Égypte était une solution. David mukolabota ni wana ezali déjà esengo donc banjelu ya Israël ba obeta mabo po ba yebi ke Goliath makasisi. C'est-à-dire les jours où le sauveur ayaka na mokili ezalaka jour ya délivrance pona peuple wana. Mais est-ce que peuple ango ils savent que papa Charles azali esengo nzamba tindeli bango.
tobengaka ye tozwa ata losambo. Amen. Eza mwana mwasi moko na poto, je crois na bandi kobondela mpo na ye mpo na mosala, je crois esali ata 2 ans ou bien une année et demie. Soki abengi nayebi se okozwa mosala okosala, papa nakota ye demande boye, nakota ye demande boye, esimbi te, nayebi se okozwa mosala nazwa mona esali ata une année na mpedemi. Tozwi batemps ba prière, tozwi batemps ya kotatola, tozwi batemps ya koboyi, alembaki pete eloko na sepeli na mwana mwasi wana. Molende ya nyama 23h abengi tongo abengi papa Charles lobini nakotsa kibu toke na yebisi cette fois-ci makamno ezosi olobaka boy awa tozoloba azosala. Amen. Tozoloba azosala nini? Azolanda ngai. To nazopesa bandeko ke nzambe bolukaka azali nzambe na kati ya bato. Nzambe bolukaka afandi surtout na kati ya basali na ye, na kati ya bayeli na ye. Bato bamona basali ya ye baponami na ye pamba te. Tozali ba porte-parole na ye, tozali ye nzambe wana. Soki bako reconnaître biso te etali bango. Amen. Nous représentons Nzambe na mabele. Tosi biso tosi, olingi biso lingi, opamboli biso opamboli. To bondeli pona yo, yenda bondeli pona yo. To boy liwe kote la yo, liwe ko kote la yo. Amen. Bandeko, il avait 40 ans lorsqu'il lui vint dans le cœur de visiter ses frères, les fils d'Israël. Il en vit un qu'on outrageait et prenant sa défense. Tant moi ça comprendre que je suis utile pour le peuple oh bazo nyoko akiko kuta moko bazo salani bazo menacer à défendre ponani j'ai conscience que oyo bande konanga mais tu okokuta ba congolais na politique qui tue les congolais bandeko tout longwana d'étranger tout longwana ba rwandais Menda Rwandais te, Boshaba Rwandais te, Obemina Rwandais te, Bizenga Rwandais te, Mozip Rwandais te, José Makila Rwandais te, Basile, oh vous pensez que Bela Rwandais te, Banan Moses, Bagénéraux, Totan Rwandais te. Amen. Amen. Kanyam Rwandais te, Kasso Rwandais te, ni siko na kati ya bato ba Rwandais nde mibali bango mibali te ba Rwandais nde bazana mayele ya korule bango bazana mayele ya korule bango te donc batiko kwesa nzambe bazana ete baya kozongela ye. Pourquoi des raisons inutiles na kati ya mokili oyo ye mobali yo mobali? Amen. Amen. Amérique était au top. Les lobes chinois. Nakati Amérique au top. Babundi te pour pas comme au top. Donc il a été zamolunge. Yozo bunda kaka. Ti yo laksape mokili kengai pe naza mobali nakati ya bato na mokili. Babanga yo bato sa yo. Amen. Moya kozalaka bazoba armée basi ba Rwandais batondi na armée. Ba Rwandais bakoti kuno bakarakakuru. Karakakuza bakoti kuna bakoti Barwande bakoti si bangombe na bandundu bino na bandundu boza mibali te. Oh allo to bengaki allo balobi général tel alobi donc bozo banga na bino kana téléphone général on bomoni ete na téléphone bo banga bo mibali te
bandeko oh bale bamisusu bakovanda kuite zu bango nzambe nde azopeta biso te boa rien amen boza rien mwana mobali na vision na bonzambe kati na abundaka Mose azali na Egypte abundeli bana Egypte akimi azwi position azongi alibera libota na yete abundela bana Israeli na kati Egypte siko ba Congolais bazali banda mboka bazwaka ta position te donc ba Rwanda ngo ba komisa ba corrompa monde entier bo ba Congolais bazali banda bayebi ndenge bakenda négocier te sika manduki ezalaka ba négocier po ba défendre mboka na bango bayebi te sika ba négocier kana ba grand ya monde po ba défendre mboka na bango ba point nyonso Rwanda botika te bande botika amen botika so bokoki te bakonza bino bakonza bango sai bakoki te bakonza bango oh bokoyoka pa pasteur Daniel nalibula bankosi bakoka yete kasi yako telema na Congo te bankosi pe bazao na police na armée yako te bankosi bakosimba yote ba Daniel nalibula bankosi za babiso ba amen za biso na monoko bankosi tangu général kanya mazali général awo na te yawo natanga na kombo ya général kanya tangu azali général na zote biso nde na ba Daniel libula bankosi biso amen biso comme ça nakota na colonel moko azali na motuka toke totika CD moko na chaîne moko po eleka bango batelemi nzoka ngana oyeba yete ya yebi ngai ya police aye bonjour c'est toi papa Charles l'homme de l'esprit toute cette puissance elle dit oui après ngambot on lui félicitations aux mobile tous on a besoin mibali ya boy oh ah merci nepse nzambe abatela na koti totiki CD tobimi oh soka makamto te ya kape isimba kape ba mon colonel à vos ordres eko simba te ndenge nini eza mateya ya nzambe eko simba te ndenge ni colonel aza ekelamu ya nani ya nzambe bandeko présidence eza na besoin mateya oui ou non baza bato mabe bango basalaka il faut moto akoteya bango asala nini azala malgré bazwa bapaster bafanatique oyo bakotela bango na muziki na bango mi baza pe na besoin ya mateya ya kitoko oyo soki eye ekoti ya yoki neti ya tie gilete tswa asiliki mwa moke mwana poto salebo nsima molimo santo aya alobi tya bale na terre bala terre moto wana nga moto atindi boyoka ye amen na kati ya bato wana soki mibale babongwani lolo ekosala nini ekosepela mais soki biso nyonso bapa paster tobangi oyo soki otei bakoboma bakokanga yo tala ekofwakimi na États-Unis tikama te ya papa tala bato biso tokoteya sango malamu ti esika oyo nzambe akolinga tosuka amen donc nalingi nayebisa bandeko ntango osala mosala marke tika histoire na mokili tika sango na mokili ke mboka wana ekangolamaki a cause ya mwana mobali wana a cause ya mwana mwasi wana botika sango wapi na mokili Ben Laden kuta tika sango tana ndenga mabe me atiki sango ke aningisa grande puissance atiki sango Ben Laden so iba yebisi bino nani akwesa ba immeuble ya Amérique oh George Bush te bomba nan George Bush Ben Laden amen nani abimisa Israël na Egypte bakoloba na Moïse nani aboma Goliath David alors sikotamba koluka bato bakangoli mboka baye na mate ya vengeance baloba biso te biso donc toza déterminé bitumbo yo ya phase éliminatoire ya 2018 tina suka
yango kokende na album oyo ya vengeance sur vengeance, légitime défense. Donc déjà na koyebisa bana na nzambe ya solo, bana vengeance ya ko soutenir ce que nous faisons. Toyebisaki bino que l'élection soki ezali bo se préparer to bunda bitumbu, soki pe ezate to bunda bitumbu na lolenge mosusu, na seul souci ya Congo tout puissant, un peuple tout puissant, des hommes politiques to comme on a homme politique tout puissant, pour biso toza ban esprit tout ça puissant. Donc ozelate ba benga yo ke na contribuer combien de zoa mesure ya motema na yo contribuer. Album oyo biso toyembi eza album moko mystique ya temps. Okozwango tena ndako obando yoka mwana zobela kitsela ye wana ebeta mwana yoka kate kitsela ye ebeta alobaka te tya banzembo ebeta akoyoka ka posa koyema nzembo wana lolemo kosala ni ekofungwa alingi akufa tya nzembo wana tu Kongo alongi etumba ebeti la vie passe, ebeti esprit tout cette puissant, ebeti lumbe yo moko boko yoka ba témoignage. Alors bo contribuer album oyo et kokisama contribuer bo vanda te bozo tala le bibozo lisusu ba candidat kaka ba sala kala ba boma kala non bozo ape makambo asika bilongi pe ya sika bato bazali na posa ya komemisa mboka oyo ya kokangola bomo ya bato. Donc nous devons nous préparer na nyonso tozoluka lola toluka pe mboka ekangola mokolo kozonga na mokili oya kokota Kongo esi ebongaki osouffrir lisusu te otanga classe na kimia olia na kimia sécurité kitoko meso otiki mboka na lumbelu na mobulu tango kozonga soki botama na est kune kozali londengini. Alors congolais nyonso akota na vision ya vengeance tokokisa oyo ezali posa nzambe mpe bosenga na biso esprit de cette puissant apambola bino aza na matoyo ya koyoka sala nini bolanda nga na prière tokoloba 7 fois kumbama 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 esprit vivant de cette puissant kumbama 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 tokoloba 7 fois incomparable esprit vivant de cette puissant incomparable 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 7 fois sainteté à ton nom esprit saint de cette puissant sainteté à ton nom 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 pour la force naie pour na makoki ya pesa kabiso pour na souffle de vie pour na protection pour na oyo nyonso azali pour na biso tokoloba na ye 7 fois merci à l'esprit vivant saint de cette puissant merci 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 okotatola na longi 7 fois tango zotatola yango même bisiko longa kite longa lisusu tango zotatola yango ndeko na yo alonga mwana no pe asala nini alonga soki ozale na kati ya bitumba oyo miso emoni nano te malobo zotatola ekende kolongisa yo 7 fois na longi au nom de l'Esprit Saint victoire tout cette puissance na longi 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 nzambe oyo aza tata na biso yende alongisaka biso maloba oyo yoki awa elongisa yo elongisa bana na yo elongisa avenir na yo elongisa mboka na yo mutu alobi na longi eza kaka mutu alobi na biki mutu alobi na biki eza mutu alobi na sekui mutu alobi na sekui eza mutu alobi na pambolami na batelami soki ondimi maloba wana na déclarer awa ekokisama na bomoi na yo esprit saint esprit victoire esprit solution esprit bénédiction esprit délivrance kumbama pambolama netolama poza nyonso pona biso tika mystique na yo eza nyonso pona bana na nzambe
Ô esprit tout sept puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki ya boma ye te. Oh, la vie passe ye mawa oh, la vie passe ye mawa. Oh, Congo passe ye mawa oh, Congo passe ye mawa. Oh, liwa passe ye mawa oh, liwa passe ye mawa. Ona nini yango? Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Nzambe apesa mutu makoki pe ba capacité nyonso ya kobimisa bato na boumu, mais bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh, voilà, ba mama ba telemi. Oh, nziam tat, kalkan jenziam. Tosali nini pasi ye mawa toyibi nini pasi ye mawa. Tolala wapi pasi ye mawa tokende wapi pasi ye mawa. Oh, pona nini la vie pasi ye mawa pona nini Congo pasi ye mawa pona nini liwa pasi ye mawa pona nini la vie pasi ye mawa pona nini Congo pasi ye mawa pona nini liwa pasi ye mawa. Loi esili, grâce esili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, salam sala na yo. Oh kende église pasi ye mawa na politique pasi ye mawa na Kinshasa pasi ye mawa ubele tondi pasi ye mawa. Oh, il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh, oh, liwa pasi mawa oh, liwa pasi mawa. Papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Oh, papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Pona nini yango? Mali na miso ya bana na Nzambe ekomaka poison na kan ya banguna. Bana ya vengeance, système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya koswana te, ya koluka ba raison. Oh biso ba chrétien, biso église noire, biso ba musulman. Awe zana moment ya kobondela Congo, Congo dénominateur commun. Oh,
gloire. Oh esprit, tout c'est puissant. Okendero pampasi mawa Ozonga na Afrika mpasi mawa Na Amerika mpasi mawa Na Asia mpasi mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée ya vengeance éliminer bango. Tout puissant yé pour na Congo tout puissant. Pasi, oh, ils ont changé. Pasi, kende na camp ya ba mercenaires. Kangola mboka pasi mawa. Oezatan kangola bana pasi mawa. David liboso na Goliath bala pasi mawa. Akenda iteka kana maloba oboyi ko bala pasi mawa. Mais akenda kina maloba pe na libanga ya Goliath mawa. Bana na Nzambe mama baleli pasi ba changer ndenga ko bunda bitumba na bango. Papa baleli pasi mawa. Andimi baleli pasi mawa. Ona nini yango Pasi